kella batu le kella ngone to bato ko to lu mune na bo wachin batu compliqué ba ngata ndo to mubi bato le ko to ko to shima le karkas de ko fika mulu muni vo ya ko turu ko boy muno ndo ba ngene mais papa yango za la kanda obelika munini ndini chichi chane ba police batu le kella tu boy le tiri mo bu du bula ma mate ya bo mo bu du bo le lawo tu boy le bo ne to sinyi tu fika to akedi la mfumu wetu balobi ngi leader balobi ekokita ati 19h pour nous d'accord na chayiner tout son oh mais auto lolobi nga na yoki yango ta ah tu di ba mbenga kula ngamba ni na chayiner tout son maka kwa na bali bale tu ya kumetu to kumetu ba so mantanta muda même tu tu ngana to mimi mulo bati voilà merci beaucoup na sepel makasi yeye tena to muje kan lusanzu la de kadi lo muchuluba Beauté na bino ba bozolanda biso en direct de notre chaîne Congo Palabre News. Tozali awa na kati ya aéroport international de Nzili tozosangani pona kozela boyei ya nzoto ya papa na biso héros national monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba immortel. Et maintenant là que nous attendons le corps de notre héros national, nous arrivons et nous sommes là pour donner les interviews. Ok, merci beaucoup. Congo Palabre News, skelelele, Congo Palabre Taratemi tarateri jakomari, ibuwaimo bunobi, egenane mamboti, sosono upolike wajino masudi ya. Congo Palabre. Restez branchés sur Congo Palabre. Abonnez-vous massivement. Beauté papa. Beauté maman. Ah, tozali en aéroport ya Nzili tozomona bato botondi ebele mwa liloba moko mpona ya arrivé na biso nde totondi ya ebele ezali Yeli koyamba nde ebinda père na biso père de la démocratie oyo ali oyo okoko na yesu ya koma lelo ezokoma lelo siko mpona yo vraiment arrivé wana ezosala o ndenge nini esala ngai esengo makasi na mawa mpe na motema lokola père na biso atiki biso ka boye akufi asali nano akomisi nano liti na ye na suka te mpe make liti mwana na ye ayokomisa ngo na suka toza mpe na mwa esengo oza na esengo wana tozali awa tomoni bato batondi ebele bato bozosepela kor ya papa bozozela kor ya papa ata obi toyezante kor ya papa kozala toujours patient kozela kor ya papa eza kaka wa papa ezoya lelo toyei koyamba yango ti po tokoma yango ti bisaka nango po tokunda yango lobi tokunda yango lobi te me tokunda yango mokolo bakonzi. merci mbote ndeko nanga mobile mbote yaya tomoni yo awa na badrapeau olateli biso babati na nzoto boye na esengo makasi okoki koexplike biso sentiment ya esengo na yo awa na kati ya aéroport ndeko na ngai naza na esengo moko ya kosakana te mpo pere na biso nde moto akomisi biso tozala lelo ndenge tozomimona boye mpo na ntango ya mobutu moto abandaka kosempose te mais lelo tomoni moto wana alongolaki makambo nyonso wana ti démocratie ekoti na mboka tomimoni à l'aise ezosenga to honore ye papa na biso kulutu na biso wana aza koko pena le père de la démocratie nazosepela makasi oyo eza lisusu matanga te oyo ekomisi ko tosepela mpo na kimia moto atiki biso nango na mboka oyo atiki biso bien tala papa entien na ye kotika biso bien tosepeli makasi ngai kutu nasepeli makasi yango wana nde omoni ngai na ye na esengo nyonso awa mpona ya kosepela mpona pere oyo eza te mpona eboye nasepeli mpona makambo oyo asali ya bien mpo soki ye te bato nyonso oyo izoyoka oyebana bazoloba ye boye na boye wana bazalaki te ye nde moto abandi makambo wana ye nde moto mpena atangisi banto ebele makambo ya politike na mboka oyo ye moto atangisi pena mpo politike babenga yango nini lukuta ti ye moto atangisi banto ebele lukuta na mboka oyo banto oyo baenga na moto boye na boye ye moto atangisi bango yango papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba yango nalokia sikoyo ye moto atangisi bato lokuta okoki koexplike biso bolamu na ye to mabe na ye moko oyo asalaki kati na mboka na biso te ye en tout cas asali mabe moko te ngai nazo reconnaître mabe na ye moko te ye mpo alakisi bato ke boya tosala boye mpona démocratie ekota na mboka aye kosala ye nde moto apesi biso mpena makasi ke
ye muntu akotisa eloko wana na mboka oyo soki otuni bantu ebele bakoyebisa yo ngai nayebi yango kutu nani nabotami te Tshisekedi le père abandi obundisa abandi obunda mpo na mboka oyo abundeli mboka oyo makasi eza te ndete lelo apartir ya ngai kutu nani baboti ngai te papa abandi obundelaka bokoti yango nde lelo aye kotika biso na position ya bien tosepeli makasi mais awa toye nde kohonore ye tozwa ye aza héros national. nalobi motuna ya suka oyo tolingi tosilisa interview na biso motuna ya suka ezali boye père de la nation mais toyoki bato ebele bazoloba makili atanga ya bomaki bato ebele bakufa mpona ye tusa yango tongi toyoka mwa suka oyo tongi tokabwana interview oyebisa biso explike biso mo ya suka oyo explike biso mona ngai ya suka ezoloba kaka bolandaka bato baloba boloba ebele te bato ebele bayebi ke muntu oyo aza pena père de la démocratie asali abundi mpona mboka makasi muntu oyo akoki koloba bongo wana amiyebika ye moko azaka ye moko ntango koloba likambo wana ye moko akomiyokelaka soni po Etienne Tshisekedi bayebi eti na États-Unis bayebi ye azali conseiller ya nini Barack Obama bayebi ye partout wana pena aza père oyo soki apesi okena mayele olandi yango idéologie vandi eza te bolanda makambo ya bato ebele bayebisa balobaloba wana bato ebele kutu bazoloba mpona ye bien. Bonjour maman, tozali awa na aéroport ya dit tomoni bino bolati bamoniere bolati bapolo bokoki koexplike biso sentiment nini oboza nango mpona arrivé ya papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Toa na sentiment makasi papa wana asala mpo démocratie ekota na mboka alors tokoki kobosana ata mokolo moko te yango toye kozwa ye bembe na ye tokende kokitisa yango na kimia tolela ye bakunda ye après. Ok, merci beaucoup maman. Ebongo yo moko nini ya mokie oyo oza nango mpona corps ya papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo ezoya kala te awa nasepeli nakoya ebembe ya papa tozalaki na susi Félix Tshisekedi alipangwisi biso mai ya misu tomona lisu papa asala mingi ya koleka so lelo tokomoloba ezalaki eza a partir ya papa wana tozalaki suna mo adire te mpo lelo eza so babimisi moto tosepeli na biso te tokoloba ayokeli biso pesengo na ngai eza yango wana na susi na odo nasepeli ya tro ndenge papa na biso aye tokunda ye na kimia mobulu ezala te mamu nyonso elekaka kaka na kimia mpo aza mwana mboka asali mingi ya koleka yango tolongeza na batelespectateur bazolanda yo mwa lokole mokie ya mwa lingala ya biso langue nationale bana betu mukasai bana betu bandundu bandeko na biso bangala en tout cas tosepeli mingi nzambe azwa lokumu na koya ya papa na biso mpo ye asali ya mingi na mboko moya kuta koloba eza te asali ebele abundeli biso babitumba mosusu mwana mboka oyo abotami na kati ya mboka oyo ata awuti wapi ayebi papa prisoni nakotaki te mpo na koluka kaka biso tozala na kimia mbote ndeko na ngai ya mwasi nasepe komona yo. Merci. Tomoni yo awa na aéroport ya Nzilo oyi koexplike biso sentiment nini yo oza nango mpona retour ya nzoto ya papa na biso Etienne Tshisekedi oyo esali pendant 2 ans libanda ya mboka oyo ezoya mokola lelo sentiment nini oyo oza nango. Ça veut dire tosongi na école babengaka immortel akufa makufi te. Il y a des choses différentes. Hein? Père a koufi, on a pensé na biso to vandi boy, to monae. Les seuls moutons à la biso, côté mais la président en place, na mindu qui n'a ma ramené tout, aux uta hôtel mais là il y a relaxa ma camo sengete, oh ya au sala. C'est ça moi là. Nga so te identité na ngai na 100% mutabandundu. Mona te mia. Na peso ka tera 100% mutabandundu. Na lukin zera na ngai. Diko lukin ko zero yo, e moni ke non zele ali. Tu comprends? Tout le monde a polémique té. Il y a le kinzela o ezali. Kenamona, mboka nanga évoluer, to tonga, to sala, mboka kende liboso. Yangwa le pomme nangai. On a télémélé na pour la muka drapeau, drapeau la biso IDPS, polo nanga père nanga moko, immortel to bosani été, tout ça ngwana.
eza makambo mosusu te mosusu eza te. Ok, merci. Mbote maman. Mbote ma journaliste. Na tomoni yo awoye na sentiment ozoloba ko expliquer biso esengo na eza nini. So papa moninga na kati na sika o mama na ngai esengo za makasi liwa papa o pona ngeza bénédiction. So papa akufa kite tolinga pe tozwa pouvoir en tout cas liwa na eza lipambo lipo na biso. Pe papa bakanisa so makasi batikia biso bana mibale bakoko baza ba souffrir. En tout cas pouvoir bazui o bakanisa biso basunga biso. Bakoko mibale bazawa. Tonyo kwa mana bango. En tout cas na balika mona mutema mobimba. Bakanisa biso pour pouvoir oza bénédiction pour na biso. Et là on a ngana loba ngwana. Mais papa tomoni yo wana polo ya IDPS na elongi ya papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ona yo liloba nini ozana. Ah même andi sanga likola. Mais pardon moi dit. Boni bon moi d'une me dire pas peur. Ah même disanga bikola boni maman entourage maman dit le père mais et tu tiens boni chilo challenge boni kongo mwina manyika bantu kongo mo manyika kabu yibwenda katuma ko manyina bantu ngo mutu bimane mutu na ngoni segidila mone tu Tshisekedi bo mudimu to ko bantu to mo kieto bantu to kade to ko ko bantu e mo ko leti bo ko ngo en plein air to kabu yibwenda to mo ko ko la to ki bon kai di féliciter père ningi mo dilani mo yos monsieur. Ok, merci beaucoup. Bonjour papa. Oui, bonjour. Tomoni yo a aussi mis drapeau aux Zolatina Chena Bati papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Moni ni oyo ya honneur ozana mo pona retour ya nzoto ya papa na biso Etienne Tshisekedi. Bon, pona nzoto ya héros national ezali ke d'abord tozobenga héros national parce que eza ba misusu ba pesa bango ba kombo ba benga bango ba héros national. Ba zana ba place des martyrs nit na Kisangani par-ci par-là. Misusu ba benga bango ba héros national. Mais nzela batangisaki na kila babomaki batu. Na monde pe na Afrique tozakaka na ba héros o bazali ya liboso Martin Luther King, yami balé Nelson Mandela, yami statuza Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Donc ce tozobenga héros national et père ya démocratie pour na mboka na biso Congo a après parti état tozaki nango nanzela na yende tokotaki na école ya démocratie ya koyeba tina nini ba parti politique faut za lebele yango wana toko kamwate soki bano bazana maternelle ba na kombo biso to pesa ya lamuka bano ba kola kité ba maté classe T na maternelle balinga sala coup d'état lelo sur le plan politique et aussi mbaté c'est pour ça to bengi bango so baya na matanga malgré bazana ba certificat ya école ya IDPCT mais il y a école à partie malgré bango so batibala ils n'ont pas un diplôme ya parti to bengi bango baya ko la corps et bayoka sonité soni et gorate bango teke bakota lola mais soni et kozande po bakobono tambola bien té bantambola ndena butu heureusement que tibala alata déjà maneta butu les avantages pour naie mais pour na ba misusu au moni que il faut bakende ko kata bango ngenga liboma ndo zona bazo tamba république mobimba mais to bengi bango baya na matanga po eza matanga babenga na mutu te. Donc c'est ça, donc paix la démocratie c'est normal et puis quatre naie to zana reproduction des espèces de Fati abimi na kati ya Fati to zomona oyo Tshisekedi asala kité Fati azo continuer ko sala ngo Josué azo continuer ko sala yango et to traverser des mer rouge to zana problème souté. C'est ce qui fait que les autres gens les sengo tozo les laté pour nous autres to les lango te président mabele mais to zana sengo pour esprit Tshisekedi des anabiso Tshisekedi a couvité à envie. C'est pour cela Félix Tshisekedi le coup azo prôner social où ils les peuples d'abord tant bazo les progrès pour les social les progrès et les social c'est les peuples d'abord. Dans les peuples d'abord tozali même dans l'entreprise publique il faut Félix Oaza président Nabiso le lo na kati ya Congo aye bana kolongola banti valeur na ba entreprise publique pour vision na yeko kisama social et funding na entreprise publique ya l'état. Donc à ça la kuna on ne se pas particulier qui est c'est la reproduction des espèces na kati na en subissement. OK, merci beaucoup. Hey!
bonjour papa. Ah, tout le monde a moto na esengo boy vraiment. Et là on y a vraiment oyo yebi papa Tshisekedi asa na mokilo oyo yebi. Et tout ça là c'est pour makasi, to ko ya mopere na biso, le grand père de démocratie. De au moniteur là tu peux boy ko la c'est pour makasi pour na. To ya ati et avec ko kita to ça na. Mais na ki ba to mususu balobi ke Royal isusute. Oh bande ko la biso batika biloba loba biso nyoso to ça na. Biso to ça bande ko. Bidera ko ya lelo to ça sirika ko ya. Mais ba bozela timu ko mosa zanga mokila. Ko lemba te to zela ye tilobi. Ya solo. Oui, za makasi. Papa tongo ça. Bonjour papa. La moni vraiment que donc Olembi mingo yake depuis Erni. Depuis 7h. Talasco 7h. Moi que ko balobi ke egoyati 16h mais yo 7h. Moi ce qu'on zalande ko mokanga yo. Ayete. Mais balobi pe corps ekita na ngote. Soko le bongo to ko dra timu bolo ego kita to zala. To le rande to le. Ya solo. O supporter ngo vraiment. Maintenant balamour apeni bazo benga bino boye. Kuna yo batira biloko wana to za bango biso na biso. Ok, merci beaucoup. Bonjour monsieur. Bonjour papa. C'est moi ndenge ni nous allons na kata mutema. Papa nanga si na sepeli makasi pona boyana na ko eska totali awa pona boya c'est que du amour papa ya Félix de boya awa. Bola mimi na saona kata RDC. Papa nanga sala makambo ebele a bunga pe pona IDPS makasi papa nanga. C'est long pona yo. C'est long pona nga abunda pona IDPS makasi pona IDPS te pona Congo. Abunda pe olobi bien pona IDPS. Ah bon. Pona IDPS. Osiko yebisanga balobi pe ke corps ya na ngote. Ah papa nanga. To bebisi bakarabia awa na uti mete musika na yebi je suis que ebebe eboya nango pona uti musika penda na bebisi ba essence na yanga moko na bebisi pona ya na kotala ebebe ya tozonga lisusu bikamwa te o ko ya te ezo ya lelo balobi na 16h ndeto yeto kwandeli yango. OK, merci beaucoup. Merci. Monsieur, bonjour. Oh, ola li bopani. Alaila wataka baiti. Oh, oya kia depuis hier. Alaila 6h. Depuis 7h. 6h. Papa na ngai. Omi okela mawate. Ah, na ko ko mawate, na ko maka papa ba chena. Bon, papa cheli balobi peke avion oyo alingaka ya nango eboyi na mpe oya siko yo olobi. Avion koya ataki ndio tolo ya ngo twiso ayi. Papa na ngai ozomi monisa pasi ya pamba zonga no kandako. Te, na kozonga te. Tina buto zela ekaka. Okoloba nini na batoto bazolanda na monde entier. Bato ya mo ba mo bana monde entier na pesa yango félicitations ne banimaki Félix Abimaki président. Nani ba ba ebele na kati yango to tonga mboka. To kunda fenje na honneur à bien. OK, merci beaucoup. Merci. Katiko la pongi. Merci. Bonjour. Bonjour papa. Papa depuis télémaki boy vraiment va na yote. On va dans ndeni to yoko zo lumière ya Congo awa to ko vanda ndeni il fallait to zala ko télémaki papa. Lumière ya Congo ngwa sala nini on a RDC. Ah papa lumière ya Congo sala ebele yo moto salete to zo pouvoir o to zana yango lelo. Yo moto salete bantu mosusu bakomi ko boniside pesa ba yebana yango to so benge lumière ya Congo héros national. Pona IDPS ndia sala olobi yango bien mais RDC te. RDC aye kotika la biso mona na ye ndia ko continuer pona asali la RDC na mosengi na inos. OK, merci beaucoup. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Excusez vraiment pour la question. Il y a qui a hernie. Vraiment, c'est au combat à 10h. 10h. C'est pour papa Nangaï. Depuis 10h. Corrego, il y a 16h. Vous supportez quoi? Vous supportez quoi pour tout le monde qui est sur la biso moko. Caméra. Ezali kitoko pour tout supporter, pour tout la qui s'abat ninga mususu ke. Tolinga ki tata wana.
yango tozovanda ti ero tozela ti du 7h. Ah bon? Ok, nzoto ye tomoni yango boye babetela biso lisolo te. Ok, merci beaucoup. Qui c'est ça le gamni? Awa neto abotero ya mebeme ya héros national père de la démocratie. Bosco likambu ya minu ya utisuwa. Toyoka baloba o avion bapesi eza mokebe ya ero ya 19h to répondre bango ya minuit ya 1h biso tozaka na aéroport wana za papa na biso lelo biso tokondima teke papa aya biso tozala te kozala na aéroport nyonso baosenya. Ok, merci beaucoup. Mais papa, yango oza la kanda obelika munini. Ndini chichi chane bank polisi batulekela. Tubwele tini mwabu jubula mate ya bwa mwabu juba bwele lao. Tubwele bwana twesinyi. Tufika twakijila mfumu wetu. Mutongi lider. Balobi ekokita à titre 19h. Pour nous d'accord. Na chainer tout somme. Oh. Mais auto lolobi nga na yoki yango ta. Ah tujuba mbenga kula ngambani na chainer tout somme ka kwa na bwali bwale. Tuya kumetu to besa mandata muda. Meme tutu ngana to meme mulo baji. Voilà. Merci beaucoup. Na sepel magasi. Yeye tena to musheka ni lusanzu la dekaji lwa muchuduba. Ke mungana to. Bwana jaka anglais français oh mais oya kina erni depuis erni 7h bon 7h tiero makuta 20 000 on soit machette ngimuna ni 40 000 makuta ngoshala ngwa 20 000 francs machette 40 000 mukwa chikati mucho sala mimi pesa boy ko 7h hapo tini jibe jadi chama shikumuna mpala mwina wande kana shumwe la nyelo mbia sana ndeke kenu loto tuingila ni udi mufamu njilawo ado director tumule chitaru jambo na mono za la kanda makasi. Ok, merci beaucoup.
Chef. Maman, vous terminez votre saut. Chapeau. Batama chapeau, bati bala ngwa liboso. Chapeau pembe wana. Yeka sala ne ba jete. Ina matanga lutumba. Mama sala. Akota biso tout. Et tous les Quinois doivent rendre hommage au Mandela congolais. Tshisekedi est le Mandela congolais. Merci beaucoup. Nous avons le devoir de l'honorer et de rendre les derniers hommages. Merci. On va diriger caméra. Très bien.
Président de la République a sorti, président de la République a sorti sans médias. Président de la République a sorti sans actualité. Regarde le protocole, président de la République a sorti sans actualité. Et ça va pour moi le président de la République, quand il a porté le pouvoir, à l'Oba, je ferai la presse le 4e pouvoir. Mais en général, il y a la police, alors que nous sommes Libana, on accepte. Mais ce qu'il est là, le président Tshisekedi a le pouvoir. Et ça grâce, il y a Bisso Presse, parce que nous avons combattu depuis la mort du docteur Etienne Tshisekedi. La presse en ligne, nous avons combattu ensemble pour mettre fin à la dictature. Maintenant, chose grave, les autres sont sur la place. Les autres événements, il y a président de la République, sur la place. Le président de la République sans actualité. Le président de la République a Kotiawa. Nani a voyé mon le président de la République a caméraman mon côté à Zalaki. Papa me dit son panzi. Derrière il y a protocole. Derrière il y a protocole. On va comprendre. L'ensemble du peuple congolais est mobilisé justement pour accueillir ces corps et nous croyons que la population toute entière est déjà prête pour accueillir comme il se doit le chef de l'État. Le feu président Etienne Tshisekedi Wamulomba qui nous a produit, qui nous a laissé un fils qui est le successeur politique et biologique. Donc pour nous,
nous sommes venus parce que il constitue pour nous le socle de notre vision sur le plan politique et nous ne pouvons que venir pour honorer sa mémoire et confesser effectivement celui le père de la démocratie. Voilà. Merci beaucoup à vous la presse. Arrivé à quand Étienne Tshisekedi wa Mulumba? Non mais c'est un grand jour pour nous. C'est un grand jour Théo Yamba, le père de la démocratie congolaise. Donc Congolais Nyon Sazaos et la Juroyo. Et enfin, qu'il aurait cru que Aozala Agokundamana président Fachi. Donc ils ont Manzambe, Abomsaki Saramabongo, et on a besoin de tout Yamba Papa Abisso, maître. Voilà. Ça fait déjà 2 ans depuis Akoufa. Est-ce que vous avez un souvenir majeur par rapport à Félix Tshisekedi wa Mulumba? Etienne. Ba souvenir est belé. Oui. Voilà ça maître. Donc vous avez na pied na makolo na e. Vous avez des leçons chaque jour. Mais là comme nous d'abord à Pesabiso, ils ont là qu'il faut vaincre la peur. Oui. Il y a un de permettre biso to munza ba dictature nyonso oyo ya na mboka oyo tilelo kotonga état de droit na Félix Antoine Tshisekedi. État de droit biso presse congolaise toyeto kota ba koti biso na kati mais général Kassono a pesi ordre que presse abatu mundu babima mindele batika. Vos impressions étant élu du peuple? Non mais bon, déjà d'abord dossier na maîtriser bien et puis de deux, je crois qu'il y a quand même une organisation. Ce qu'il faut reconnaître aussi, c'est que ceux qui ont lobby batunyo sur Bakota, et comme à Wente. Est-ce que Macaron a accréditation ça? Voilà. Est-ce que la dimension à salon haut, tu comprends que batunyo sur Bakota. Congo Palabre News, skelelele. Congo Palabre News. Karatemi tarateri chakomari. Ibuwaimo bunobi. Egenane mamboti. Sosono upolike wajinu masudi ya. Congo Palabre.